Bana Afrique, bana Europe, bana Asie, bana Amérique, bana Océanie, peuple congolais partout aux dans le monde, biso nyonso to s'abonner na Balox Bene TV. Balox Bene TV, ba gag, ba émission, ba télé-réalité, nyonso etali culture ya RDC, s'abonner, s'abonner massivement na Balox Bene TV. Nga vie de loin na s'abonner. Ebongo yo. Ayuna. Oh, bienvenue sur Balors Bene Télévision. Bozala wana vraiment ebele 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 bolingaka émission na bino énergie ya ba star eh, parce que émission eza kaka moko talaka énergie ya ba star. Donc tozo yamba ba star tout sauf rien. Donc yo yaraka to solola par rapport à par rapport en tout cas tokoyoka dans les bons. En tout cas merci beaucoup lelo na émission énergie ya ba star nazanga moko te nazana artiste et musicien donc euh, hein, Gino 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 vraiment tozosola par rapport boyoka ye mpona nde bobaki no Natacha toza na besoin yembela biso Gino toyoka ye tellement tomona ye kala toyoka voix na ye vraiment ngai Natacha nazalaka wana mpona bino nasalaka oyo nyonso bino boloba en tout cas merci je suis reconnaissante na oyo bosalaka na chaîne na bino oyo nakopesa bino eza kaka ba merci vraiment eza kaka ba merci parce que se yango mobulu avant nayamba invité na ngai napesa ba merci na ngai mpo wana jamais ezanga je dis un grand merci na le bon dieu parce que ye moto apermettre tomona sunga na bino parce que ye nde numéro 1 ye nde plafond na vie ya natacha boto je dis bonjour encore na la patrona mama bénédicte muswamba la maman du monde babi mwasa pembe kilo ya bamama soda ya mbila donc femme battante donc sans ye mpenza ya babi to moto asala mama malamu faut toféliciter en tout cas bonjour à toi la patrona je dis bonjour encore na les grands producteurs mmh, les grands producteurs Issa Pelenge troisième monde hein? producteur ya Balors Bene TV Issa Pelenge troisième monde producteur mo ya makasi je dis bonjour encore na les grands managers Lems Mukendi mignon garçon balobi omonaka manager moko moke me na kati mm, akola makasi bonjour à toi je dis bonjour encore na groupe les anciens de david groupe les anciens de david babi groupe moko ya makambo osanti ke baresponsable bato mitu esala en tout cas groupe les anciens de david bonjour na bino sans oublier encore je dis bonjour encore na les amis de balox bene tv les amis de balox bene tv balobi groupe moko ya balox bene tv groupe moko ya makambo en tout cas je vous aime beaucoup voilà kande nabaki naza nga moko te naza na invité na nga Gino toyamba ye toyoka ye tosoigne par rapport à par rapport ka ndenge ezalaka les grands cameramen Enoch fongola biso tokotaka na masolo na yamba invité na nga bonjour star ouais bonjour Natacha Boto mwana mbongo bonne santé santé bien malgré ba ba covid ba nini donc euh, mais nzambe aobatela ça va nzambe aobatela hein hmm. Soyez la bienvenue sur Balors Bene TV. Togos. Ah, Togos. Voilà, invité na ngai. Vraiment abonné na biso en tout cas na linga bino mingi. Na linga bino vraiment mingi tozaka wana. Bo partageaka, bo aimaka, so bolinga Natacha Bot, na ba oyo balinganga te, moi je vous aime beaucoup. Bo aimer, bo partager, vraiment bo commenter, bo s'abonner kozala kitoko makasi. Talaka bino. Nga na benga bino ba abonné te, na benga bino nde famille parce que oyo bosala na chaîne na bino elekela biso vraiment merci merci encore na la patrona mama bénédicte muswamba la maman du monde soda ya mbila star maloba nino ya malamu okoloba no na chaîne na bino balors bene tv ah bato basabone kaka basabone na balox ben tv ah, bongo te eh, basabone bolanda baémission ya kitoko boye neti ya natacha boye donc bosabone vraiment massivement donc voilà yo omonana te boye ndenge nini yo okomi mungwa to ndenge nini ezalaka nini yango eh, yoka mpo nazwa jino boye so nayebisi bino na bato bosepela nde bosepela na ye te non eza kobunga te eza peut-être batemps nde mosusu yo oza okipe nga mpe naza okipe nde mosusu topesana rendez-vous boye neti rendez-vous ya lelo tokutani retard ozo comprendre donc c'est-à-dire yo mpe oza na baoccupation nga mpe na na baoccupation donc tosalaka mwa effort ya kosala boye mpo sans boye mpe neti biso baartiste mawa trop po biso visibilité nde ekontaka trop yango moi na forcé naza kuna makambo ebele ya kosala mai na forcé namona na balox tv bamona ngai esalanga bien se baboni paka aigle aza bien donc aigle aza bien aza na miso aza na paris à bientôt là aza na kinshasa aza bien très bien évolution ça va boza koévolue ouais évolution ça va mais mikolo toza na mwa repos dû ya bacouvre feu batieli biso na mboka mpona covid mpona kose protéger quoi donc toza na repos moto moto aorepete kaka na palais so makambo tu efongwami nde tokobanda sikoyo barépétition normale ndenge ezalaka. Mais makambo to eza bien, makambo to ekende nango bien, gloire à Dieu, quoi. Voilà. Merci. Qui est Gino par rapport ya carrière na yo? Ouais, Gino Loswa azalaka chanteur, chanteur, donc artiste et chanteur. Donc un petit artiste et chanteur, c'est-à-dire nabetaka mpe mwa guitare, nayembaka. Donc voilà, chanteur ya F Victime, ya Aigle. Mais parcours mpe eza mwa molai, toleki leki mpe na baorchestre mosusu, mais na miti oyo naza pene pa Aigle. Avant kompa Aigle, olekaki epa nani? Kotanga eza mabe. Nasalaka mpe mwa tour mona Zaiko. Zaiko langalanga. Ba 2006 kala, mais naumelaka te parce que nazalaka mpe na mwa moke. Oyo sikoyo orchestre moko bokuti bamikolo moko banga oyebi kaka bakodame nga te, ata nabendaka nanga, nazonga pale. Olongwa kuna mpo okimi, okuti omoni bapaka baza kuna tron. Babengana nga te mpo kuna kobanda olesepelanga makasi. Petit mwa moke ayembaka bien, nga nakima nde mpo nakoka te, nabanga. Obanga mikolo? Nabanga mikolo. Ah, mais c'est quoi, combattant te? Je te dis la vérité, nabangaka tellement nazalaka mpe mwana moke, nazalaka mpe nayobi kaka ti mwa bomwana ezalaki na motu. Obanga, omonaka ndenge bamikolo aya kobwakelanga maladi boye mpo aya kojalousie nga pamba mpo na oyemba koleka ye. Mwa kobangana, mais nasala mpena mwa ba 3 mois, torepetaka mpe na bango kaka na métropole, côté ya la Zamba Playa, tondo répété wana. Donc c'est à dire nasala mpena mwa ba 3 mois mpo na yo olongwa na nga, navai na palais. Kolongwa na Zaiko, osali ba 3 mois vande na palais? Nasali 3 mois na Zaiko. Osali 3 mois na Zaiko, ok. Ngwe sikoyo naovaa na palais. Na palais mpena navanda ata ba 2 ans, 3 ans, na travailla naka na palais. Donc voilà, ntina oyo ozwa sikoyo cope ya Aigle nde nayoki. Ti ozwa cope, okuta na Aigle. Mais arrivé na yo na groupe na bino, c'était comment? Na F Victime? Oui. Ouais, ezalaki so na bi ezalaki facile na kokosi wana, kosi ezalaki difficile parce que ezalaki ndako ya sika, série wana oyo okuta bato na ndako na bango. Soki oliaka fumbwa te, bango balamba fumbwa chaque jour, moto oza na obligé fo olalaka nzala. Donc fo bamesana na yo na maleme maleme. Mais bayambaka bien, mosala elekaka bien. Nasalaka test nanga mpena très bien. Moto amemaka ngai ezalaka vie nanga Boboka Kesi, aza na Poto, napesi ye mbote. Ye moto amemaka nga série wana, azalaka secrétaire na orchestre na Effective. Sera nazala secrétaire? Secrétaire, ouais. Ye moto amemaka nga na mouvement. Nasala mpe test na nga, Aigle asepela na nga, azwanga. Mais oyo eza difficulté eza ke ntango oye ndako ya bato sika, fo omesana mpe nao na bato. Moto mosusu po apesa nao bonjour, fo esala ata 3 mois, ozo comprendre? Qui, président? Non, ye te, nabi bato kaka te oyo nga nakutaki. C'est-à-dire omesana nao na bango te, wana olokwa mopaya ti. Bongo moto ata bomesani, ntongo moto aye sika, bonjour ezalaka kaka, fo omesana na bango. Te, wana eza musique, ocomprendre? Musique ekendaka mpe na bandenge nango, comprendre? Donc c'est-à-dire ntango yo nakopesa nanga bonjour, mais bato nyonso tutu baondima, mosusu mpa kobeta ne kara, mosusu mpe wa bonne foi mpa kozongisa bonjour. Parce que au fur et à mesure bozomesana, bomesana, bonjour wana mpe komopesa na bato nyonso. Ntango opesi mbote boye, bazongiseli yo. Donc voilà, mais ezalaki mwa difficile, mwa mpasi mpena mpona komesana na bango, mais jusque là ça va. Donc toza mpena ensemble, tokoma mpena famille. Ok, ntongo olongwaki na Zaiko Langalanga, avant koma na epa président Fali, oleki mpe na groupe mosusu? Kolongwa noka epa na Zaiko Langano, directement komi epa président Fali? Bon, soki koleka bagroupe ebele, nasalaka batest mais nabeta te. Orchestre nga nabeta oyo na biso, nasala 3 mois, ezaka Zaiko. Mais nasalasala mpe batest na bagroupe mosusu kaka ya Kinshasa, ya Congo, bazwazwanga mpe. Mais oyebi kaka, osali no test, basepeli no, mais omona par rapport ndenge ezolingela osalela musique na yo na baidéologie oyo ezokuta kuna na baorchestre yango, naomona kaka esimba te. Osali no test, bazwi yo, mais alobi nango mwana afai nanga na pale. Osali test, nasala te ba 3, ba 3 ou 4 orchestre boye, nasala batest avant nakoma epai Aigle. Mais nakotanga bakomba baorchestre wana te mpo Esani ntanga na yo, obanga mabe. Bon, naotanga kaka mibale. Eza place oleka, eza place oleka mpo koma ti pa président Fali, mabe te, ozobanga ndika. Ndika ndeni awa bino bamongo, fo yebisanga ndika naswela. Je suis fier d'être mongo. Nayebi ke mponga mpe na topoke, oyebi batopoke ti? Non. Mwa fo so otuni père na bino, oyebisa banoko. Donc c'est à dire na ça peut test pas vie na biso monstre d'amour waze quoi. Qui? Waze quoi, Félix Waze. Ça test kuna. Ça sous test. Na test osalaka ba ba ndimaka yo. Bien, donc vie niveau à sepela na nga. En plus wana la série ba Jos ba longwe ba oyo ba ba Gesac. Ba série nga nakendaka wana Bercy pe Bercy mwana. Aye pokota orchestre Waze. Comprendre? Nga pena nakendaka ba série wana. Sara test mais président kuta asepela na président Wazekwa asepelaka nanga makasi mais oyebi kaka nga soki na ndoko ya mouvement moko boye nayembaka yembaka to seben kaka bato banda banda kobina. Donc yo olingi mwa vocal ka nde ezala mwa rumba. Donc chance Nzambe alalaka te, nakutana na aigle ta place Nzambe atienga likolo. Comprendre? Donc voilà parcours kaka yango wana. Donc ti lelo naza nanga epa grand prêtre Fally Ipupa aigle konti na bango. Donc yaka mwa likolo napema mpena kimia. Ok, merci beaucoup. Naza na artiste musicien Dino. Dino, Dino, olinga mingi, oyebi ngo mingi na nkombo nini? Nkombo oyo olinga mingi? Gino Loso. Kaka Loso esili, Loswa, kaka Loswa. Osala faux, Loswa. Dino Loswa, eh, Dino Loswa ye peut-être tozosola. Babengaka na nkombo na ngai oyo babotela nga. Si nga funa bengaka Loswa, eh. Nga kuna alingaka bongo elongo wana ata Gino. Mais bafano bayebi na nkombo ya Gino. Bayebi na Loswa. Soki obi Gino ya pamba na F Victime, toa 3 Gino. Soki obi Gino ya pamba, bakocomprendre te. Ah, Gino nini oyo ya yambi po toa na Gino da na biso directeur artistique komona mpe Gino Liaki, toa na master moko boye junior, ye mpe babengaka Gino. Oyebi junior Mutukwa, non? Une fois na mwana nde bosala déjà mpe moyen. Mutukwa, Mutukwa na oluke fort. Ye mpe babengaka Gino, ocomprendre? Parce que motu aza neti ye junior Mutukwa, nga mpe faut tia mpena Gino Loswa nde ya na biso, faut bapena Gino Liaki, comprendre? Donc différence na biso eza nini na banor wana. Donc moi je préfère bien obengaka kaka Loswa, esalanga goût so mwa mwasi moto abenganga. Loswa, première, comment, première vocale na oyo osalaki nzembo mpenza esala ndongo ozoyebi ke nga Dino Loswa nde naza boye mpenza, vocal oyo nayemba mpenza ekanga mpenza esala ngai eza na nzembo nini? Bon, soki obi première vocale na ndenge na kota banda na kota orchestre esala na Libre Parcours, album na biso ya Libre Parcours, nayemba vocal, nayemba ba trois vocal, nayemba D'où vient-il Bacho? Là où elle habite, elle est trop brillante. Dadi Mbimbali no moke. Balokotaka te eloko na maboko ya moto. Kota na motema, kota motise yanga mama ye. Munume foyer poison Freddy Zemanga. Donc c'est-à-dire oyo ya vocal na sala liboso. Mais vocal oyo esalanga lelo Gino Loswa. Eza na souci na album na biso ya Contrôle. Titre nango mona souci nzembo nayebi te soki oyoka yango déjà, non? Sela biso vocal esala bien. Naza na artiste musicien. Yo yo bongo nga te, eh, baabonné na biso ntango naza na artiste Gino Loswa, mwa vocal esalaka bien makasi. Susi filo ekoli pacelika te mbuyaka nzoto ya David Lute eteleki pondu na loso alino mokerigen mola elenge ya makoso eboya fourchette. Une pierre vaut mieux deux que tilora juju cinquième race PDG Oniva okoboma ngai lebolu tete si basadi lwa Sandra Dingwidi Dax Kolina ye oso eza vocal oyo mpena etindiki Gino liboso bato bamona ye, comprendre? Oyo mpona confirme nga na kati ya Victime, apesi confirme nga pembeni ya aigle, confirme nga mpe na bato na bawarrior nyonso bacomprendre mpenaki artiste na biso nde Gino Loso. Vocal wana osombaka yango te, ezalaka ya motu bapesa yo to ndenge? Mpo ezalaka wana vocal fo nayiba vocal ya motu fo nasomba mwa tioki eleka te. Ajour nga mona jeune boye, motu esala na vocal mpe nasomba, tosomba banzembo, tosomba su vocal moteke wana okomi oza fainéant musicalement, donc oza se forçaka te. Donc wana ya babord na nga mo nasala. Ebele basombaka oyo ezalaki ya moto mais asombi yango. Tu as raison, tu as raison. Bato ebele basombaka, mais il faut biso moko mpe baartiste ya mo toforçaka kocréer, esalaka mpe bien epanzo mwa motu, comprendre? Po partout okozala mpe na mboka moko boye, oyebi parolier te, oyebi te osomba nzembo epa nani. Siko baproducteur amonani atie mbongo na epake abisalanga. Album moko ya 5 chansons, ozala obligé, faut koma yo moko ti oluka, oluka parolier. Par exemple, oza na Namibie, oluka parolier wapi na Namibie? Donc faut forcer, faut okoma, faut sala eloko no yo moko. Donc voilà, bon, eza babiloko mo nga mo nasala yango. Donc nga mo mpena nalinga boule na nga yako, babiloko mo nalinga boule na kati ya studio. Eza mpena vocal moko bo na préparaki yango te, nde baka bato mosusu na parle bao préparé daya vocal te. Nga babengaka kaka brusque, me pa aigle ya kotya vocal. En plus nayebi nzembo te oyo na koyemba, parce que opréparé vocal ndeni, tandis que oyebi nao nzembo yango te oyo yo koyemba, comprendre? Ere abenga, babenga ba 2 heures na studio te, Jino Loso aketya vocal wana. Nakotaka, bayebisinga nzembo, titre nango komona yango souci, souci. Okomi obligé soki ocalcule maloba nini otya. Olala ye nango te na idée? Olalaki nango, toza mpe même pas na idée. En plus nayebaki te ke babenga nga natya vocal jour, comprendre? Nde nalata casque, nayoki kaka idée ya nzembo yango, baoloba, baparle sur boye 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 boye, souci ya bamona ya souci ya filo ekoli pacelika te, muyaka nzoto elenge ya makoso eboya fourchette. Aigle atiaka tokos. Atika tokos, esili. Tokos. Donc c'est-à-dire mosala malamu ti oyoka vocal yango te, oyoka nde yabwaka te, Jino. Nayoka yango makasi. Donc yango wana. Ok, merci beaucoup. Babone biso, naza na artiste musicien Jino Loso. Ye mpenza tozosolola vraiment, esalaka kitoko makasi ntango émission ekoti boye, ntango olingaka artiste na yo. Hein, olingaka, oyebi na nga mpe na fan ya Jino, Jino, Jino Loso, na fan ya Natacha Boto. En tout cas ocommente, otie j'aime, vraiment osabonne, ezala un grand plaisir makasi, esalaka biso kitoko makasi vraiment. Nayebi ke bawario baza partout, musicien na bino yeyo bongo te, Jino. Yango wana bango ku nde bamoni déjà boye. Donc bino mo bomonaka baabonné nde baomata, mpo bawario basalaka bachaîne te. So bamode artiste na bango baleki na chaîne na bino, bon, s'abonner lokola nguba. Donc, merci beaucoup, Jino. Eloko nini esalaka yo mpo ogérer oh, comment ogérer voix na yo mpo oyembaka kaka midele oyembaka? Effort nini bosalaka mpenza? Eza trop de répétition ou comment? Mais quand okoexplike biso, mpo baémission biso eza osanti ke lelo ayembi nde mosusu, loba ayembi nde mosusu, loba ayembi boye. Sikoyo yo mpo omaintenir ozalaka na voix wana, eloko nini osalaka, effort nini osalaka nono? Bon, secret voix, non, tout d'abord, net pour la secret na voix de travail. Parce que moi, je travaille chaque jour à la maison. Parce que j'ai ma guitare à la maison, na beta la guitare, na yemba cadon, c'est-à-dire. Après, à part ça, na repos. Un chanteur, artiste, il faut moi temps repos, moi trop, moi, bah là là, hein. Et ça, la peu voix, moi pongi, ça la biso peu moi donc. Moi bien, pardon. Donc ça dit un chanteur, faut avoir temps là. So mon chanteur, d'ailleurs, boutou boutou là, la raté au côté en chaque jour. 5 heures, 6 heures wana ozodétruire voix na. Ebino bamise boza bongo, bolalaka vraiment? Okota mpe 5 heures, mais azwi temps olala de 5 heures wana ti 15 heures, azwi déjà repos. Mais eza sikoyo bamisusu balalaka te, akoti 5 heures, 7 heures, yo wana omoni esu na balabala, bitambola tambola, bimelamela. Donc wana nde sikoyo ozoboma mpena corps vocal no, comprendre? Donc c'est à dire ezalaka travail secret na mwa barepos, mwa badiscipline ya mike mike. Donc voilà, c'est tout. Mais Faboki ebeta concert na Tanzanie, mais ebetami te. Ouais, suite kaka ya bacovid te. Donc tolela soko corona oyo azalaka motu na biso to bamusicien tobeti. Donc voilà, bonga tokebeta, babillet kutu déjà ebimaki. Donc makambo te ekomi da près près. Donc babenga biso avant, bon, neti tokokende lobi, lelo babengi biso na ntongo ke concert eza annulé. Donc nakoloba ni contrat eza kaka, mais bareporte kaka concert, bapusi date en attendant mo makambo esila ya bacovid oyo, parce que kuna na Tanzanie mpe baza na bacouvre-feu, bamanifestation populaire ezosalama te. Bareportaki concert, bapusi voyage. Donc voilà, mais Tanzanie eza nango kaka, tokobeta batoto ya Tanzanie, tokoya kaka. Donc voilà, batoto mpe ya kala mingi te mpe Togo, tokozala mpe su na Togo kuna mpe bareporte kaka suite kaka ya bacovid. Donc voilà, donc covid kaka nde moto akoboma biso, akokanga biso kati. So ye te meilleur oyo toya ndekendeke, obika biso ovandaka trop te. Le seul orchestre oyo evoyageaka trop lokwa effective eza te, nayebi te so nakosi. Alors Jino, eloko nini oyo emanka koyebaki nga mpe nde naza boye, eloko oyo emanka nga mpona komona baniveau moko boye? Eloko emanka nga neti nini? Bien matériel to? Non, na nyonso ka en général quoi. Bon, nga eloko emanka nga peut-être na minute oyo, jour aigle apesanga nzembo na kosala fete, po nzembo kaka moko yango nde moto esala ngai susu world. Eloko emanke ngai na miso ekomi kaka nzembo. Mais nayebi ke patron na biso asolaka bien, Aigle. Kala mingi toyokaka Chino Loswa, luka eloko moko tya, esalanga plaisir. Donc c'est-à-dire eza lokola meilleur cadeau na vie na ngai yango. Oza mpe na moto akocompose nzembo, baprésident Aigle na biso Gino, comment mpo bino bosomba rap yo moko mpe? Parce que bino boza baartiste, faut ozala na esprit ya kocréer. Bino part kosomba, lelo osomba, président Aigle abi Gino, yango wana napesi yo, comment? Eza na bapoche. Oza capable? Na banzembo na bapoche. Okesomba te? Non, ngai asala nzembo ngai nayebi. Soki ngai abetaka guitare no, tout d'abord nakokota na studio boye, nasalemaka nyonso nga moko. Nabeti guitare, nayembi bachœur, nasali na balead nga moko, comprendre? Po patron na biso Aigle asala yango. Moni nzembo ya na ntongo, ntango nalamuka, nga nake mosala, la vie est belle, la vie est doux. Patron na biso akota ye moko na studio, abeta baguitare, ayemba makambo nyonso tu ye. Donc ye moko, parce que nga aza na bacapacité wana. Okotika nga mo na studio, nasali mpe makambo tu, nabeti na baguitare, nayembi mpe nga moko, nzembo ebimi, comprendre? Donc c'est à dire naa banzembo na bapoche nde naotambola. Jour ayebisanga kaka ke Tino, tia mo eloko moko, nakobimisela mpena ya mipiko. Ye moko sikoyo akopona te, tia oyo te, tika oyo, voilà. Etake ye aza maître, akotia idée, comprendre te? Nzembo eza bien, mais côté osala boye, côté oyemba boye, oyo olongola yango, comprendre? Donc voilà, donc eloko, donc wana eza mpena jour akopesa yango, eza meilleur cadeau ya vie na nga. Donc apesa ye ba merci ebele, mais nayebi ka ekala mingi te, nazwa plan. Na FB oza na poste nini? Rien, nazaka soda molongo. Wana oka soda molongo? Molongo ya molongo. So mokonzi akoti sali, kauki likili. Likili, salopete. Salopete. Donc ka ndongo olobi wana nde bambongo balobaka salopete. Nini na biso? Te, nalingaka bino makasi, manoko ti nalingaka bambongo mingi donc. Ok Gino, na groupe évolution eza comment? Ouais, évolution ça va, évolution ça va. Tozozelaka makambo. Bon, na miniti oyo mpena toza bloqué à cause ya pandémie, hein, ya coronavirus. Donc toza mpena na activité moko te. En tant que couliste, borépété te? Rien, torépéta, donc tokomi orépété en fonction ya, nakoloba nini, ya activité. Soki activité moko ezali, torépété mwa coulisse moko ya rapide rapide, neti avant toke Tanzanie oyo oyo eti korater oyo, tosalaki barep ya coulisse, comprendre? Parce que tokovoyage te, tosali un mois na palais, mbama bozwi bokebeta. Non, même joueur avant beta balle asalaka mwa entraînement, comprendre? Tosalaki mwa bacoulisse. Loka voyage eraté na miti moye, tobima mboka eza te, mpo baplace tout toza na bacontrat, faut tobeta concert. Bango mpe baza na bacouvre feu kuna, bamanifestation ezosalama te, bato toza obligé bavanda na ndako. Mikolo mokuwa, hein? Ah, pardon? Mokuwa mikolo oyo, hein? Nayebisa, mais lokola biso toza bana Aigle, Nzambe azaka, Nzambe aotia loboko, donc tona biso mwa calme. Alors badifficulté nokutana na monde no ya musical? Ah, eza ebele, eza ebele, eza ebele. Musique eza oyo mpe nanga tata alobaka petit michike eza pache. Ketikano. Non, natika ndeni, me bokope nyango osala ya facile. Comme bino bosala oyo yaka facile, so ya facile, benganga na yana, nakoma nanga ta chroniqueur, po tomona bango mpe bakomi bato ebele. Alali alamuki boye chroniqueur, alali alamuki boye chroniqueuse. Donc toyebi te so école yango, école na bino eza place bozwa bagraduat wana, balicence. Fasik. Efasik, ah, bakomi ebele. So ekope bango ezalaka facile, tiango ngaka nakoma nanga ta loka po nde bino bolia lar fort mikolo. Nayebisi yo, Laurent, tolia wapi? Enok tokemba lar nini tolia? Domona bamare oyo bateka na bonzi, soki etune kaka mikolo tozoteka te, ye atekaka kaka te, mikolo tozoteka te. Eloka bino ata ozwi mbongo, ondima te, ata boro nde eza bolem su 1 million mo elali wana. Gino, tika, tika, pardon. Gino, tikanga, pardon. Ya solo ti, ya solo. Bon, biso ku toza, mais malgré tout mwa likembe eza nango mpo eza kino, mais ça va, Nzambe aobatelaka. Nzambe aobatelaka. Ya baavantage mpe okutani nango quand même? Oui, baavantage, parce que première no avantage, nga moto amatianga avion, c'est Aigle, oncle na biso te, noko te, père te. Première fois namata avion wana na 2015, eza Aigle, ozo comprendre? Eza baavantage. Moto ayembisi nga na miso ya bato, bato oleka mpe na nzela, oyoki vocal ezobeta na coin, oleki na Bandal, boyoki kuna baoyemba vocal, eza Aigle. Eza bahonneur moko ya danger oyo nga na kotikala kaka kobosanaka yango te ntina kokufa. Ozo comprendre donc voilà. Eloko nini oyo omonaka ederangeako, esalako vraiment mpasi na bino bamusicien? Na biso bamusicien, eloko ederangeako mpenza, natika en général, non? Ah, eloko ederangeanga kaka bamusicien oyo bazalaka mwa baimpoli. Baza banani? Baimpoli. Donc c'est-à-dire omona tio moko boye alongwe chez bango, alati bilamba bonne année, alave, atie poudre. Alati bilamba bonne année. Alave, atie poudre, ayeka na TV po afinga moto. Donc c'est-à-dire nini, bato bongo aza musicien te. Donc c'est-à-dire aza na ye jo moko boye, nakoloba ni mal éduqué moko boye, bakoti ye na musique po asalir musique. Ozo comprendre? Nde tosala na émission boye, tofingi na, est ce que yebisanga bato baotala te? Mais bato omoni, bato balingaka mpe mafinga ya motu mosusu. Omona akoti motu mo aleki na miso, afingi, apaloli, mais bato basepeli nango. Te, bato oyo bato basepelaka nango, bato bakosepela na bakosepela na émission, mais yo motu makambo olobi, bato basepeli no te. Ozo comprendre? Basepeli na yo te, mais basepeli nde na émission. Mais yo sikoyo, carrière na yo, nakoloba nini? Nakoloba nini? Bon, réputation na yo, est ce que eza à féliciter to obomi réputation na? On comprend? Bon, voilà, musique, il faut ezala musique moko eza cope moko eza loyal, eza cope moko boye te ke ya bateti impoli. Il faut ozala impoli mpo sala succès? Non. Baton nanga aigle afingaka moto. Aigle Fally aleki na TV, afingi moto na oganye na minute oyo. Oyebi aganyaka ya wana oyo aza na Congo, beta bango to bafilme oka te. Mikolo ya Fally, beta ye, otala ngo te ya Fally film, mais respect. Kata ye. Kata ye. Donc omonaka ke impolitesse na bango nde ezoboma bango. Yango moni baozala na se so, bakotimba, bakocomprendre, bakotomboka. Mais Tino, esalaka nango mpe aire mo mwa bien ke motu mwa aleki émission, apaloli yo mpenza, adénigre yo, mais yo mpo oleka mpe orépondre ye, eza nango normal ou pas? Neti nga, so oleki na émission, ofingi nga, kakipaka kokolo moko mpena ya .com fr kara na kobeta. Donc c'est-à-dire oyo mpena mondele alobaka: on répond les imbéciles par le silence. Comprendre ko place imbécilité no emonana yango wana. Ntango moto yango ofingaki, batuni ye question na beti no kara, obimba mwa mwa moto. Wana ezaka idéologie président Aigle apesaka bino to nde? Suka na idéologie, eza mama na éducation. À part musique, faut tozala mpe bien éduqué. Ozo comprendre? Eza mabe te ntango moto apekisi yo kofingaka bato te, aobemo na nzela bien. Ozo comprendre? Yango mona ngai nasepela kozala pembe na Aigle, parce que à part musique, tozwa éducation musicale moko epa jo wana ozwa ete. Voilà, eza mabe te so bapekisi yo kofinga. Ntango baotinda yo kofinga, bazoboma yo carrière. Olobilobi olongwe epa patron wana, okosala mpe chemin na ocomprendre. Mais ota sikoyo difficulté, omona difficulté sikoyo ya la vie, place ebandaka. Lobi lobi mpe so olongwe pa président Aigle, okoignore ye, okóma mpe kobete bandika. Biso oza na makila wana te. Neti nga déjà, à part na musique, na éducation nazo, naza na makila wana te, naa makila baimpoli te. Donc ngai vomi na souffrir na sa motema nga moko ndenge motu boye afingi nga, ke nabimisele, nazongisela ye. Donc biso tokoli na mobongo te. Et en plus, patron nga naza na ye lelo azo oriente biso mpe kaka na ndenge nga nakolela na éducation nazo na palais na biso. Donc voilà, bon, eza mwa mpasi, eza mpena banature na biso te. Voilà. Tino, en tant qu'artiste et musicien, bagérera succès comment? Bon, succès bagérera yango kaka selon motu na motu. Motu mosusu bagérera succès na ye fo azala na bamomi ebele. Bato mosusu mpe soki aza na succès, epesi mwa liboma. Eza mpe na moto mosusu aza na succès mwa mpena aza calme, ndima teke aza na succès, avandaka palais, donc aza discipliné. Donc neti babiso, ozo comprendre? Donc c'est à dire succès ekomisanga lolendo te. Comprendre? Mpesi nalingaka kuta eloko wana te. Oyo baloba succès koleko motu te, nga nde fona gérant. Voilà. Mais motu moko mpe ata salo mabe mpe, mais odresse mpenza, ozongisi ye, eza nango permis? Bon, c'est-à-dire quoi, motu so asalinga mabe, kozongisa nde réponse. Peut-être motu afingaki yo, ye mpo yo kofinga ye wana ekomi mabe. Mais motu afingaki yo, soki yo leki, ozongisi ye na tout droit, oyebisi ye ke ndenge ozofingaka bato boye, oyebi ke carrière eza molai, oza mpe motu, lobi otikala yo moko. Tala boye boye boye, ndenge bosalaka baémission boye, ndenge tosalaka baémission boye, bana, bapapa, bamama na bapale batalaka biso. Ozokotisa bana no nini? Ozo comprendre? C'est-à-dire orépondre motu poliment. Problème nako répondre motu, mais mpo nazala soki na façon nini nako répondre motu oyo même motu nyonso akotala ocomprendre ke ah grand garçon nde oyo wana aza zoba. Voilà. Okotanga biso deux ou trois musiciens oyo mpe bamarka yo. Bamikolo to bagénération ya baaigle to bajeune oyo lelo to nde oka yo osepela so omoni na première, deuxième, troisième, ça ne dérange pas. Oyo bamarkanga, bon, ta liboso oyo bamarkanga mpena neti président Werrason, le roi de la forêt, parce que na ndo alinga vi wana makasi kala mpena maison mère, mpena basera ba 97, 98 wana. Bo biso ozalaki na mwa elenge bo totanga baclasse na ndo osepelani makasi, amarka mpena époque. Naza mpena na basouvenir ebele ya ye. Ya mibale nakoloba nani? Ya mibale, Verambwa, Koffi Olomide. Bon, voilà, obenga ntanga mibale ti 3. Ya misato, grand prêtre Pepe Kale mpe ya sona. Alors na génération na yo bwana, oke na bamikolo na génération na Génération na nga ndeni baaigle, baaigle to na génération na nga, babiso bajeune, babiso bajeune neti Longola no président Fally, parce que wana président na yo. Natia na génération na bango, na génération na bango neti Ya bango na ya yo. Bango na yanga neti grand prêtre Fabregas maestro, amarqué mpe musique ya Congo déjà, neti grand prêtre Bina File, ça va, aokende bien, neti tamarka ngai lisusu mibala bamekaka nga lokola mungwa, usava usalva pa basi nyonso baza te beli du cœur ya ndako, baza ya libanda mpe bazali chez les parents. Mwasi alulaka ndako ya libala, oyo aza na libala akomi olula libanda. Confusion, confusion. Grand prêtre Kabose Bulemi, taka nayembeli na nzembo emarkanga otilo so namoni ye boye, napesaki bafélicitation. Voilà. Ok, merci beaucoup Gino. Tozokende vraiment na fin ya émission na biso. En tant qu'artiste et musicien, lelo maloba nyonso, baanalyse nyonso bato basalaka mpona président Fally, parce que oza musicien na ye, baanalyse nyonso bato basalaka mpona yo, Fally aza bo, Fally boye, Fally, en tant qu'artiste et musicien, okoloba ni mpo nango? Ouais, moto azanga mabe te. Biso moto nyonso azalaka na mabe, moto nyonso mpe aza na bolamu na ye. En plus, critique ezalaka mabe te. Donc baokritike motu, peut-être baosala yango mpona bolamu na yo, peut-être ochanger ou soit osala likambo moko ya bien. Donc voilà. En plus, yeba yango na vie, motu soki déjà akomi plus élevé, bajaloux bazangaka te. Bahistoire ebanda obimaka, motu moto ando créer histoire na ndenge na ye. Tala kutu ye boye, tala kutu ye boye. So babiloko wana to ere oza na succès, soki ozolanda yango, donc okota na distraction. Ocomprendre? Oui, conseil ya mabe batiaka na se, oyo ya bien ekoti. Bato bokozala 10 personnes oyo kuna alobi te Jino oyo ozalaka boye, ezalaka ah, Jino oyo okoma fiere, otika fiere. Donc c'est à dire quoi? Natelemi na nga te, naleki, mais nayoki makambo nyonso bolobi, mais nayebi oyo alobi ya mabe, nayebi mpe oyo alobi ya malamu. Kaka ndenge ekoti nga litoyi wana, oyo ya malamu wana ekoti nga wana lenso mpe nakomosalela yango, mais naza obligé te fo na yo oyebisa oke mo conseil olobaki nakomosalela yango te. Yo moko oremarke kaka tio banda nalobani eloko moko boye, ondire atika mpena akomi mwa bien. Ocomprendre? Donc voilà, Aigle aza star, aza lelo grand star bino ya Congo. Biso fo topesaki bavaleur. Comprendre, critique toboya te. Nyonso to bakritikaka ye, moto nyonso mpe azalaka mabe na ye, moto nyonso azalaka na défaut. Oyo eza important eza ke il faut toyebaka façon ya kopesa moto conseil. Voilà, nga nakopesa, soit nakoloba na yo par exemple: "Natacha, longwa wana, pusana kuna." Soit so na ye so nalobi no: "Natacha, longwa na wana." Ocomprendre? Nalobi eloko moko, mais eza deux façons différentes, c'est-à-dire ya respect na impolitesse. Donc voilà, basens. Ok, merci beaucoup, merci beaucoup vraiment star. Moi vocal, parce que nayambi musicien te, vocal esala biso kitoko makasi. Nga da nayembaki ti. Yemba ya n'importe quel problème eza te, okomoni ke esepesa babona balors ben. Nga moko mpona tala nga moko, nga moko. Les gars, ah. Susi file ekoli pachelika tembu yaka nzoto ya David Luteteleki pondu na loso alino mokerigen mola elengi ya makoso eboya fourchette, une pierre vaut mieux de que tilora joujou cinquième race PDG oniva okoboma ngai. Lebolu tete si bosandilwa ye Sandra Dingwidi Dax Colina ye Encore une fois, ouais, tu ne me réponds pas. Tout semblait banal, mais sans toi la tristesse m'empare. Et si tu savais ce que ça fait de te regarder, mais la vérité c'est que le temps lui ne nous attend pas. Non, laisse-moi te dire que tu es mon lingot d'or. merveille. Tokos. Merci, merci beaucoup, Star. Mot de la fin, non, mon salutation, ça la bien ma casse. Ouais, mot de la fin, ça va, bah, Warrior, tout beau s'abonner à la chaîne Nabino. Ben, Balox Ben TV. Balox Ben TV. Eh, Balox, Balox Ben TV, beau s'abonner massivement aux chaîne Nabiso, quoi. Donc voilà. Beau s'abonner pe na Eliane Eliane Bacharge TV. On est à chaîne na mutu na moko boye. Pe beau s'abonner pe na Gino Loso TV. Pe ngamo pe na chaîne. Voilà donc euh, nakopesa mbote na vie na ngai Alino Moke moto moprêtre na kati ya Hollande. Napesi mbote na Alain Mangwaou na kati ya Canada. Alain Mangwaou grand prêtre vie na nga. Trésor Finda Nzambe makila ba champion. Napesi mbote na Juju 5e race grâce à Tela maman sociale na Paris. Napesi susu mbote na ngai epai ya bato tu balingaka Chino Loswa, bato tu balingaka Chino Loswa. Napesi mbote mpe Pacheli Katembwe chaleur à Luanda. Napesi mbote epai Lebon Lutete auteur kokufela mère mpe ya son âme ya mère na biso. Donc voilà, napesi su mbote pa ba warrior to Aminata Makoma na kati ya Abidjan. Aminata Makoma ya yo yango wana ba warrior tout ya Abidjan, ba guerrier tokos nsepeli. Donc Chino Loso aye yo soutien na bino esalaka biso bien. Oyo aza mpe na besoin azwa nga par téléphone plus 243 81 68 33 057 plus 243 81 68 33 057 wana so obengi WhatsApp makambo tout à l'aise. Donc tokos, bye. Merci, nous sommes déjà à la fin de cette émission. Nazalaki na artiste et musicien Gino Loswa. Gino Loswa ye vraiment apeseli na chaîne na bino Balors Ben TV parce que émission na bino énergie ya ba star tozo yamba ba star nyonso. Toboya mutu te onga boye onga boye onga boye, on est là toboya mutu te sauf rien yo yaka kaka tosola par rapport à par rapport ici rien que la vérité. Tolinga critique te o ba polémique mo initi non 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 biso tosaka musala yo yaka tokoyo ko tosola par rapport à par rapport. Voilà, j'ai dit un grand merci à la patronne Bénédicte Moussouamba, la maman du monde Soda Mbila depuis Irlande, maman sociale kilo ya ba maman. Merci à toi. J'ai dit un grand merci encore na groupe Les Amis de Balors Ben TV, balobi groupe ya Makambu. Voilà, j'ai dit un grand merci encore na le grand manager Lems Mukendi, sans oublier encore famille nanga, famille Boto, famille Boto. En tout cas, ba Boto nyonso, je vous aime beaucoup. Moi, na bino yeyo, yaya na bino yeyo, leki na bino yeyo, ndeko na bino yeyo. Bo soutenir ye Rosala Kitoro Makasi. Je dis un grand merci encore na ma sœur à moi Noélie Konga, la taille S, moi sa star, Aza star depuis Bandal, c'est Paris, sans oublier Bwakela Gloire et Bengo, lumière à couloir, Gloire et Bengo, Blanc et Bengo. Gloire et Beko. Gloire et, Gloire et Beko. Gloire et Bengo. Gloire et Beko. Na kati ya Turquie. Gloire et Bengo. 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 Na Bengo combien de fois? 1, 3 fois. Depuis na Turquie, hein? Na kati ya Turquie. Gloire et Beko. Nga ndeko no bokila lokondo. Bokila lokondo na Bengo 3 fois. Sa nini? S'abonner. Sala nini? Commenter. Sala nini? Tia j'aime. Bongo te. José Lomami na Paris. Ah te, bon tongo bon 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 s'abonner te hein. Vraiment ezaki toko makasi. Obi kombo na ito. Gloire Ebengo. Te mususu. José Lomami. José Lomami. Ah José Lomami na kati ya Paris. S'abonner. S'abonner ba wario nyonso mise na bino yeyo. Taka na yambe na chaîne bino ba Lors Bene TV ba wario. Bo s'abonner, bo tia ba j'aime. Bo to bana omona ba commentaire ba wario esalanga kitoko makasi. Esalanga kitoko makasi vraiment. Soki libanga te ntuka retenir nga rigueur te donc solo la solo la ezala bien makasi vraiment. Donc yo poza na posa ba c'est lo publicité, publicité no ekoma koleka na chaîne ba Lors Bene TV. On est là, on est là pour vous en tout cas benga même na poto, même awa. Masole eleka dans les bons, dans les bons, en tout cas ezala kitoko. Makasi ba oyo balingaka na ba oyo balingaka te, moi je vous aime beaucoup vraiment, nalingaka bino mingi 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 mingi. Libango so nabwaki te, en tout cas, ah, libanga suka nani, la patrona Maman Bénédicte Mousswamba, la maman du monde, Soda Mbila, yo rumela rumela rumela. Voilà, je vous aime beaucoup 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 beaucoup. Ngala bino, tomonani mbala ya nsima. Bisous bisous. Balance Bene TV, image à bien qualité oh, Balance Bene TV.